Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami. Avant kobanda émission na biso, topesaka merci na Seigneur. Kolala kolamuka eza habitude te, eza kaka ngolu ya Nzambe, tomoni susu mokolo ya lelo. J'espère bozomona miniature wana. Eh, miniature wana bato ya théâtre na biso oyo tozolobelela bango lelo na kati ya émission na biso partout bozwami. Bobenga, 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 bokoto, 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 ngonga ebelemi lelo tozopanza makita. Balobi Zaire eza ya kozika, Zaire eza ya kozika. Bokoto, bokoto, ngonga ebelemi, bokoto, bokoto. S'il vous plaît, bandeko na nga partout okokuta na émission ya Cuisine Yaniki TV. Kozape te, s'abonner, okommente, oaime, opartage, ekosala bien makasi. Ah, tomemelaka bino kaka bainformation, bozalaka informe, boyeba ndenge nini makambo yango ezotambola. Bandeko na nga babakuku, oye oye oye, toujours maboko likolo mpona Mam Sisi la respect. J'espère bomoni miniature wana. Miniature wana bomoni, baza bato ya théâtre, bastar na biso oyo tozolobelela. J'espère boyebi bango très bien koleka Cuisine Yaniki TV. Bandeko na nga, balobi Zaire eza ya kozika, eza ya kozika. Nani atumbi Zaire? Balobi ya Gabi atumbi, atumbi. Balobi na ngambu susu kuna, Ibutu, Ibutu atumbi, atumbi. Eza eyi, eza bulu yeke, bulu yeke, bulu yeke. Cuisine Yaniki abi non, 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 nazalaka banki te, fo namemela bavrai vrai, namemela baboni na nga bayebaka makambo yango ndenge ezokende na ngambu ya bato ya théâtre. Mabe sur mabe, mabe eza makasi na ngambo ya bato ya théâtre. Bandeko na nga, fo toloba, tokoki kobomba lisusu te, fo tobimisa bango na pwasa. Makambo nini namemeli bino? Émission oyo namemeli bino, s'il vous plaît, baj'aime, baj'aime ekesala bi. Okoti, otie j'aime, okoti, otie commentaire, olanda émission na, s'il vous plaît, na bokebi nyonso partout bozwami. En tout cas ekosala bien, parce que émission ya lelo eza Zaire eza ya kozika, Zaire eza ya kozika. Bandeko na nga, j'espère bolandaki ya Gabi. Nasalaki mpe déjà émission moko boye, ya Gabi apesaki position. Bandeko na ngai, ya Gabi apesaki position claire, amashaki bamote. Ya Gabi alobi alingaka na ye Sila Bisalu. Mabe eza wapi? Bandeko na nga, bomanifeste na bacommentaire, parce que lelo eza nde lelo. Ya Gabi alobi alingaka na ye Sila Bisalu. Mabe eza wapi, bandeko na nga? Mutu na mutu azalaka na bagoût na ye, na bachoix na ye. Bandeko na nga, mutu na mutu aza na bastar na ye alingaka. Tomona kutu biso nyonso toza na biso congolais, biso nyonso toza na biso congolaise. Momona e nga nde nazanga Cuisine ya TV, nalingaka na Kofi Mopao. Mutu na mutu oka mpe mosusu, ngai alingaka na nga Werrason. Ezalaka bongo, bana mama. Makambo ezobima kaka na ngambo ya bato ya théâtre na biso. Tomoni papa Ibutu mpe aye. Papa Ibutu aye koloba. Papa Ibutu alobi na koloba, moto akokanga nga aza te. Nga mpe nazalaka moto ya théâtre, naza mpe star na ndenge na nga. Papa Ibutu yango, papa Ibutu, bandeko na nga, nayebaka te, est-ce papa Ibutu ayebaka azalaka mobali o bi azalaka mwasi? Parce que tomonaka mibali balobaka boye te. Bana mama, papa Ibutu, oza mwana mobali, fo ozalaka na bamaîtrise, fo oyebaka façon nini ya koloba. Tomonaka babobo, tomonaka baali, tomonaka ba banani, baPierrot Ndombas, basalaka na bango bafilm par-ci par-là. Tomonaka makambo oyo te, me ya papa Ibutu eleki trop, c'est trop. Buzoba ekomi makasi, buzoba. Papa Ibutu, ozoloba na ya Gabi. Ya Gabi aza camarade na yo. Ya Gabi no na niveau ya mosala, ya Gabi aza mokolo no ya mosika na age, oza leki par rapport ya Gabi. Respect esili bino bato ya théâtre boye mpo na nini? Mokolo azoyebana te, mwana moke azoyebana te. Bandeko na ngai, eza ya koyinda. Nzoka nde Ibutu aza na moto atindaka ye. Tokangi moto atindaka papa Ibutu. Ayaya, bana mama, baaudio eza lelo, tokosolola kaka na baaudio. Bandeko na nga, baaudio eza, bokoyoka baaudio oyo eza. Bandeko na nga, eza somo. Papa Ibutu azalaka ye moko te. Papa Ibutu baza na baka. Ba complot moko basalaka, baza bana mibali ebele oyo balingaka Sila Bisalu te. Ako balingaka Sila Bisalu te. Bandeko na ngai, balobi biso toprofite kaka na nsima ya Gabi. Bandeko na ngai, eza soma. Faut toyebisaka bino boye, toyebisaka bino bavérité, parce que makambo eza ebele. Bandeko na ngai, makambo eza ebele. Bino mo boyebi bana mibali, bana basi oyo balingaka Sila te. Bato ya théâtre tellement baza bahypocrite, baza bato ya mitema mabe, bazobima na pwasa. Bandeko na nga, bazobima na pwasa. Oyo yoka va na kuku ko ebimi na pwasa. Bana mama, kotala lokola ya Gabi na age, aza na mokolo ya bureau na bino. Olobaka bureau ya Bellevie, ya Gabi aza mokolo ya Bellevie. Ya Gabi kosala théâtre, aza mokolo ya Bellevie. Papa Ibutu, yaka. Papa Ibutu, yaka kooka lelo. Lelo tozoloba, moni mutu atindaka o, toyebi ye mpe. Mutu atindaka lelo abimi na pwasa. Lelo tokopukola bino te, mais lelo tokoexpliquer bino bavérité, tokoexpliquer bino bavérité. Papa Ibutu, ya Gabi aza na mokolo ya chef na yo, madame na yo. Bureau wana, na kati ya bureau wana ezalaka nini? Complot bino bosalaka na kati ya bureau wana mpo na nkombo ya Sila. Bino nde bozana so ye moto alobi kaka nkombo ya Sila, moto wana akomi ennemi na bino. Sila ndenge aza wana, aza ndeko na bino te. Sila ndenge aza wana, aza sœur na yo te. Papa Ibutu, mwana mobali azalaka boye te. Mwana mobali aza na mpo na koboma moto. Bandeko na nga, omoni mpe bandeko no na mabe, okoki mpe kopesa bango conseil, otie mpe mwana mobali adivisaka te. Babiloko ozosala eza mpo na bana basi, eza mpo na mwana mobali te. Oloba mpe so namoni ya Gabi na bureau, na kobengana ye. Bureau yango ya nani? Bureau ya leta abia bureau ya juge? Kaka bureau bokenda, bozokende kosenga kuna, bazopesa bino yango, bozofinga baninga likolo ka ya mwa cweke. Papa Ibutu, oza mwana mobali, misalelaki mobali na yo. Oza mwana mobali, salelaki mobali na yo. Respect, moto ye moko alukaka yango. Soki oluki respect, bakopesa yo respect. Papa Ibutu, soki oluki buzoba, Ibutu, bakopapolo buzoba, Ibutu, parce que na minute oza star, mais ozoyeba te kozalaka star, okóma lokola mukala le l'autre là. Faut toloba bongo, tokofula bango te mpo tocomprendre bango. Motu atindaka, oyo azotinda yo finga Sila, ofinga ya Gabi, aza kaka moninga na yo mobali. Oyo azotinda makambo aza kaka moninga na yo mobali, azoutiliser yo kaka moninga na yo mobali. Moto azotinda yo, Ibutu, yoka soni. Oza na mwasi, oza na bana, oza na famille. Kosala makambo misusu ezosopa o. Makambo ozosala, papa Ibutu, ezosopa o makasi. Ifale pa yo, il fallait mpe, il fallait kike e bandeko na nga e mama mami, mama mami elongo. Il fallait ko ezala mwana mwasi nde aloba, il fallait ke ezala bana basi baloba, parce que bana basi mpe bazala na kati ya bureau wana. Olingo grave, eza bureau ya Versace, bureau ya Gucci, bureau ya nini? Bureau ezanga kombo, pesa kombo ti. Papa Ibutu, yo bongo na ya Gabi. Ya Gabi aza icône, ya Gabi aza mokolo na mosika. Ya Gabi ndenge aza na, alobaka vérité, abombaka te. Ya Gabi ndenge aza na, aza na besoin 1 euro asila te, aza mpe na besoin 1 euro na bino te. Ya Gabi avivraka vie na ye ndenge Nzambe apambolaka ye. Boni kento boye? Boniki motema mabe na bino ebimi na pwasa. Bino bongo, bino bongo na ya Gabi. Ya Gabi asali lisumu nini mpo amérite par rapport? Ya Gabi alobaki vérité, ya Gabi alobaki vérité. Bana mama, ya Gabi alobaki vérité. Ya Gabi alobaki nakomashe bamo te, nakoloba bongo, etikali bongo. Nalingaka Sila. Ya Gabi aza libre ya koloba oyo motema ni elingi. Bandeko na ngai, ya Gabi alobaki yango, amashaki bamo te. Sikoyo ya Gabi ndenge alobaki yango, Zaire ezozika yango, Zaire ezozika mpo ka ya Gabi alobaki. Ibutu, toyebi mwana mobali oyo atindaka yo, toyebi ye mpe tokangi ye déjà. Toyebi mwana mobali oyo atindaka yo. Ndenge oza na bapusa koka, bazopusa, bazotindika lokola mwana moke na nsima na yo. Tala bato ebele baza na nsima na yo. Ibutu, omoni mama biso azala na ta discussion na bino te, badiskute ezanga ntina, aza na ta nango te. Omoni mama biso akumbaka bino te, azapa bino, azobelela Nzambe na solo butu moi. Ere ya Gabi alobaki, Sila Bisala atindaki ye te. E bandeko na foto explika bango bongo bana mama ba bakuku oye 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 toujours maboko likolo mpo na mams parce que trop c'est trop faut toloba eh naoloba naosala émission na kanda nasepeli te trop c'est trop faut toloba papa ibutu yo oloba ke okobengana ya gai bijou na komone na biro na biro ya versas biro ya gucci biro bajama e eh! Respect silo buzobe oyoka va buzoba makasi buzoba boza bana mibali bokende koluka misala bosala bolongwa na monde ya kimukala monde ya kimukala eza mpo na sankara de kuta sankara kuta comprendre nanga akoma kosala na poto bolongwa na makambo oyo ezofuta bino te oza mwana mobali okomi lokola mwasi yo deja omona omar afinga Yo deja omona Pierrot Ndombasi afinga bino bomona Bobo deja aleka aloba pourquoi kaka bino parce que boza sans charisme eh bana mama bongo baza sans charisme bato ya théâtre na biso yango babuzoba ezopakola bango boza noza na star mozosutukela ndeko no okava masutukela bozosutukela ndeko na o yo moko oza na star yo mpo okoki komisala ozokumisa moninga na yo mwasi moninga na yo mwasi kutu omona mosusu aza ne mpe leki na yo e mosusu boza na bino botravaya na bino na ye ye lelo aza na chaîne lelo aza na biro bongo biro na yo ibutu eza wapi biro na yo eza kaka ya songisongi biro na yo ibutu eza kaka oye kaka olobi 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 ofingi Eh, cree bureau na yo ibutu cree cree chaîne na yo totala ya papa ibutu papa ibutu ya kitoko te respect moto ye moko alukaka yango bolongwa nao na vie ya complexe bolongwa nao na vie ya kosutukela eloko osutuka te bozosutukela oza mwana mobali tia na place no ya kimobali papa ibutu tia na place no ya kimobali boye te boye te yo soki opesa position Ya Gabi sikoyo pe apesi position mabe eza wapi? Nyonso kaka mpo ya Gabi alobi alingaka Sila yango papa Ibutu yo osiliki mpo ozoloba namone na biro wana te soki namoni ye na biro wana loba jour yango ngai nazalaka kuna te e papa Ibutu yo bongo na ya Gabi Papa Ibutu yo bongo na icone eyebi te ke ya Gabi aza icone ya mboka aza icone na bato ya théâtre nani akokani na Gabi na osala théâtre kobanda lelo ti lobi atombola mosapi ya Gabi aza azali mpe akozalaka kaka ya Gabi soki otie meme foto na ye okozwa makambo ya Gabi soki otali filme na ye osepela ndenge akomaka wana aza na ye bongo asalaka na ye lisusu te mais soki otali ya Gabi akoti na eloko moko boye ozosepela Ya Gabi aza icone. Ya Gabi aza mutu aza na ba experience ebele na ngambo ya bato ya theatre. Ya Gabi a vivre na monde wana ezwi ba année na ba année. Aboti bana kaka na theatre. Bana bakoli kaka na theatre. Ya Gabi soki andimi sela, euh, pardon, soki andimi sila bisal bandeko na nga, c'est que vrai. seke eza bongo parce que ya gabi aza na baexperience heure ya gabi alobaki nalingaka sila heure ya gabi alekaki na émission sila azalaki yana te bana mama fo toloba na boye epesanga na kanda sila azalaki yana parce que ekomi trop c'est trop sila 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 okopema lisusu te Sila oki kopema lisusu te ka vie na ye ka eza ka na maboko na bino bobenga kombo ne sila esila e nayebisaka bino sila azalaka star bondimaka te e nayebisaka bino na congo na bacommunauté na biso congolaise biso bacongo na congo na biso toya bacongolaise congolais star azalaka kaka moko eza sila bisal fo bo acceptaka yango eza bongo etikali bongo e eza bongo bana mama Sila bisalu ndenge aza wana ko ye nde star ye nde number one oka vraiment monument bato ya théâtre ya rdc eza sila bisalu oboyi sala mokili na yo nil part ailleurs eh, eza bongo bandeko nanga parce que fo tolobaka mama mielongo fo tolobaka mama belinda mama sandrine mama cécile Natacha Tekaleya faut tolobaka na mama na biso oncle des Habacuc mam's alobaka na ye te biso nde faut tolobaka biso nde faut tolobaka parce que mam's akoloba te kobanda lelo ti mokili ekufa otikala korepondre bino te silence ya mam's. Nayebisaka bino silence ya mams elakisi te kaza yuma, elakisi te kaza zoba. Sila aza très malin mpe Sila aza très sage, mwana mayele tongo. Eh, eza bongo mama biso o répondre bino te, biso nde to répondre bino, biso nde moto oloba na place ya Sila. Eh, eza bongo wana mama biso. Mwana nini alinga bafinga mama na ye? Mwana nini alinga batya mama ne musapi? Eh, naolinga ngo te, naolinga ngo te. Kobanda lelo ti mokili ekufa, Sila bisa mams de moi. Eh, mama na nga Sila bisa cuisine ya Niki TV, abakuka ntongo, abakuka ntongo. Bandeko na nga, toya na poste, tozela bilaka Nzambe. Biso towelelaka eloko ya mutu te, tembe na mutu te, concurrence na mutu te. Tozalaka Nzambe, tozelaka Nzambe. Balobi la patience paye, la patience paye. Bandeko na ngai, te ewumeli, Nzambe akokisaka. Ate ewumeli, Nzambe soki alobi apambola, oseka, okoseka. Ekomi époque ya Sila. Bozobundisa na butu, bozokoka ye te. Boye na moi, bozokoka ye te. Monde, tala kaka monde, RDC, Zaire ebouge mpo na Sila Bisalu. Aza ya Nzambe. Na kati ya Sila, Jésus Christ moto avanda. Bozobundisa na butu to na moi, bozomona ye te. Aza invisible, aza intouchable. Vie Sila Bisalu eza caché par le sang de Jésus Christ. Chaîne ya Sila Bisalu, bakobundisa yango te, bakobundisa yango te. Mpe moto akokoka kosimba chaîne wana aza te, parce que esimbami na maboko ya Nzambe. Oyo Nzambe asimbi, bandeko na nga, moto akobotola aza te. Eh, so boli tokende na baverset, tokende na baverset 1 Jean 4 4. Sila asimbami na maboko ya Nzambe, moto akosimba ye aza te. Bokobundisa, bokolongwa te. Confusion ezokɔta kaka na ka na bino, confusion. Bino na bino bozobomana, bino na bino bambasu, bino na bino bambanda, bino na bino masali te, masumu nyonso lokola eza na ngambo ya bato ya théâtre, kimuyibi na ngambo ya bato ya théâtre, kibondumba na ngambo ya bato ya théâtre, maladi bambasu na ngambo ya bato ya théâtre, bosali te nyonso na ngambo ya bamusicien. Toyoka yango lisusu te, evandi nde kaka na ngambo ya bato ya théâtre. Basi na bana mibali ndenge moko, confusion. Botala na niveau, botala na niveau bana mama Shela Fayulu na kati ya Genève. Botala na makambo oyo kati okonda na kati ya États-Unis, eza ya koyinda. Babakuku oye, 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 babakuku, tosoutenir mame Sisila. Babakuku toujours unis, même moral, même esprit. Oye, oye, oye. Ezalaka bongo. Babakuku baza bana bolingo, babakuku baza bana respect, babakuku baza bana oyo bazosoutenir mama na bango na tous les domaines. Baza bana oyo bazosoutenir mama na bango na tous les domaines. Bandeko na ngai, na oyebisa bino, zuwa te, kanda te. Eza nde likambo ya ngolu, eza nde likambo ya mafuta oyo Nzambe asali na vie Asila Bisalu. Eza témoignage oyo Nzambe apesi Sila Bisalu, famille nombreuse, apesi ye bana monde entier. Bazwi wapi? Bazwi wapi? Biso tosalaka comparaison te, biso tosutukelaka eloko ya bato te. Biso tovanda pigi, biso tolenda, tosutukelaka eloko ya bato te. Oyoka va sutukela wana ezalaka kutu te. Biso so tomoni lokola tomona te, esprit toujours evanda. Bomona mami Sisila te, Niclete Melenga, bomona mami Sisila te. Babakuku baza ebele, ebele, ebele. So na bino bando otanga bakombo na bango, tolali na kati ya Swisse kuna. Tomoni Shela Fayulu na kati ya Genève, Niclete Malenga na kati ya Genève ya ntongo. Eh, tolobela mams na biso, bofongola babor, système eleka. Bandeko na nga, zuwa te, kanda te. Niclete Melenga, zuwa te, kanda te. Abakuka ntongo. Eh, tosoutenir toujours mams na biso, même moral, même esprit. Ezalaka nde bongo, bandeko na nga, ezalaka nde bongo. Moto akosimba chaîne ya SB aza te, mpe akotikala kozala te. Esimbami na maboko ya bato te, esimbami na maboko ya Jésus Christ de Nazareth. Jour et nuit, cuisine ya Niki na bino, nazoprier mpo na chaîne ya Sila Bisalu. Jour et nuit nga nazo prier mpo na chaîne ya Sila Bisalu, nazo prier mpo na Sila Bisalu, nazo prier mpo na SB mobimba. Nzambe abatela bana Sila, Nzambe abatela ba membre ba ndeko no bazo jouer na kati ya film ya tourbillon. Nzambe a protéger bango. Réussite na biso emonani, victoire eza na ka na biso ba Habacuc. Victoire eza na ka na biso ba Habacuc, pas de distraction. Babaku pas de distraction, bokota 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 to consommer film na biso. Film na biso deja eye, film eye, film eye. Tokota to consommer film na biso. J'espère lelo totali 4e épisode. Tokota to consommer film na biso banda na premier épisode tina suka ekosala mamsi bien Babakuka. Tozape ba publicité te s'il vous plaît, totika ba publicité eleka. Papa Ibutu, Papa Ibutu aza ye moko te. Papa Ibutu baza bana mibale ebele oyo basali makita mpo na Sila Bisalu. Oyo basali makita mpo na Sila Bisalu bakoma oyoka soni. Soki balobi kombo ya Sila bayoka soni, balobi te fo tokende na nsima ya Gabi, fo tobimisa kombo ya Gabi. Ya Gabi asali nini? Yo Papa Ibutu, yo pesa position, nani akanga yo, nani alobela yo? Oyebi ke soki nalobeli ya Gabi ekoyokana, ekosone. Bazofutaka futaka mbongo, fo olobaka lokola mwasi. Na mbongo bazofuta oyo eza eloko te. Luka mosala osala, okendaka mosala na poko oyo osali filme ndenge bomesana kosala. Luka mosala osala, eza te kokota akota kosenga asengaka, ezosopa yo. Oza mwana mobali, fo ozala na charisme. Oza mwana mobali Papa Ibutu, fo ozala na esprit. Ezosopa makambo ozosala. Yo omonaka ete so nalobi na danger, ndio ndio oza na ozoba. Ezosopa yo. Fo toyebi biso verité. Peut-être mosusu yo mo oyebaka te Papa Ibutu, ezosopa yo makasi. Ezosopa yo makasi. Epoko ya Gabi abanda théâtre, yo banda. Epoko osila bisala asala théâtre Papa Ibutu, yo kutu te. Papa Ibutu, yo kutu te, uti oya na oka mikolo, toyebi oka sisango ba internet nde ezalaka. Yo kutu te Papa Ibutu, yo te, oza musika ya Gabi, oza musika ya Sila Bisalu. Ndimaka baya na yo, ndimaka bandeko no ya basi. Mokili eza mokie bandeko nanga, mokili eza mokie. Pourquoi Bobo asalaka makambo oyo te? Bobo Manoka, pourquoi Pierrot Ndombasi asalaka makambo oyo te? Omari Gesho basalaka makambo oyo te. Gesho aza libre osala esika oyo alingi. Bomonaki te Jérémie, Jérémie a comprendre. Jérémie alobi na libre osala oyo nga nalingi. Bokoma otinda na moto atoka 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 afinga ya Gabi, bozopesa apesa bambongo. Mbongo yango ezangi misala. Mbongo yango ezangi misala. Bango bosomba ata basandale, bosomba bachaussure ya bien, bosomba barobe ya bien. Mbongo na bino ezangi misala, bopesa apesa bato kaka bafinga. Bazofinga afingaka bato, bapesi moto apesa mbongo afinga afingaka bino. Succès na bino bozwaka so baofinga baninga. Nzambe akonfondre bino, Nzambe ajuste bandeko na nga. Nzambe ajuste, akosaka te. Nzambe ajuste. Mama, mama Jeannette bosolo na kati ya Allemagne. Nzambe ajuste. Mama Emela Cadette, Nzambe aza juste. Mamboyo Vanessa na kati ya Espagne. Nzambe ajuste bandeko na nga. Cuisine Yannick na bino alobaka na ye verité, na majaka na nga bamote mpe nabombaka te. Nalobaka oyo nayoki, oyo namoni, nasali analyse, namemeli bino émission. Parce que trop c'est trop, faut to expliquer Papa Ibutu. Parce que Papa Ibutu aza ye moko te. Baoki otindela nga voice mo aso na tieli bino na boyoka na pasi. Papa Ibutu, Papa Ibutu bazotinda ye pa ndeko nya mobali, afinga ya Gabi, afinga Sila. Ta niveau mwana mobali okoma lokola mwasi. Bobali lokola bobali te, confusion. Ba position na bino toyeba yango te. Ba position na bino toyeba yango te bandeko na ngai. Eza somo makambo. S'il vous plaît, ba j'aime, ba j'aime, bokoti déjà ebele. Botia ba j'aime, Cuisine Yannick TV azo continuer. Ba j'aime bandeko na nga. J'aime wana bandeko na nga epesaka mbongo te. J'aime eza kaka otie j'aime parce que vidéo oyo sepeli na vidéo. Ezalaka bongo. Botaya bozotala video botie ba j'aime esalaka bien. Okoti olandi video ya moninga otya ata j'aime te fo cuisine ya nika komasu botya ba j'aime bolake video. Ce n'est pas gentil s'il vous plaît. Okoti otie j'aime ocontinue émission eke sala cuisine ya niki na bino bien. Nasalaka mosala oyo mpona ba abonné nanga mpona ba vrai vrai nanga mpona bandeko nanga ba bakouk bozalaka toujours informe boyebaka ndeni makambo yango ezotambola yango tomemelaka bino boye bongo te bana mama babakuku bongo te bino bongo na cuisine yannick bandeko na nga tout le temps nalobaka je vous love nalela bino babakuku na ngai nalela bino bandeko na ngai babakuku nyonso eh, oyoka vraiment ke famille la famille est sacrée eza nde biso babakuku la famille est sacrée bandeko na ngai oza na yo wana ovandi na yo bazoloba kaka mabe mpo kaka na mutu moko mabe kaka na mutu ya gabi asali nini ere bakende koyiba eske ya gabi moto atinda ye bango bayiba ere bazokende kosala babetise eske ya gabi moto azotinda bango parceke bino nyonso bosalaka théâtre boza bana mike te boza mikolo boza bapapa boza bamama fo bozalaka mayele fo bino moko bomisalaka Mutu ye moko amisalaka kolinga muninga asalako te kolinga muninga dirige te ezosopa linga mpe osala lokola ye linga mpe mpe osala koleka ezalaka bongo bosutukelaka eloko te bosutukelaka eloko te bandeko na nga nga namona bato na poto tovandi namona bato misusu baza omona ke moto aza star so bayebi soki kutu aza star ondima te simple mais esprit ebele simple mais esprit ebele bandeko na nga bozosala théâtre babengi bino bastar bato ya maboke me boza na bosutukela ne eloko osutukela te soki moto apesi oka mwa 50 euro mwa 20 dollar mo obandi olengalenga naloba nini o nafinga nini ota niveau 100 euro kutu te bapesi ye kaka 20 euro obe bapesi ye kaka 30 dollar batye yo kaka suivre telema na porte wana tala niveau kende oluka mosala kende oluka mosala osala ozwaka salaire nde motu nyonso azwaka na fin du mois yo salaire no bando ozwa kaka ya kofinga yo salaire no bando ozwa kaka ya komema bainformation yo salaire no ozwaka kaka ya kotonga boza mibali ezosopa bino boza mibali ezosopa bino tozoyeba position na bino te bozalaka basi o oh, mibali boza na double sens oyo oh, bien ndenge nini tocomprendre te parce que bokomi mpe bato ya mascarade tozocomprendre te oleki osala émission loba bien loba oyo esengeli oloba kolobaka te kaka te ke osala émission oleka batya oka kolinga te ka osala émission oleka batya oka parce que e boleka na baémission wana moto akangaka bino aza te namona te ke bosala émission batie policier atelemana na munduki so olobi te babeto masasi namona yango te bozomona ke moto aoleka asala émission na ye aza libre osala émission na omoni ke te émission nasali sava sava eloko bapose nga naloba olobi oyo omoni mpo koloba te otiki moto na moto aza libre osala choix oyo alingi meme na baeglise tomonaka eglise eza ebele de la foi tv ezali compassion tv ezali voici l'homme ezali me mutu na mutu ayoka mpe mutu mosusu eh nga priya na nga na bostra eh mpo aza libre mpo aza libre bandeko na ngai na vie eh, bokoza bobotami mama moko papa moko me mutu na mutu ake na oyo aye eza lokola njete epesi misisa ba étape par étape ezalaka bongo bokozala kaka bino nyonso te meme saki meme mbadi non fo bozala bosepare mutu na mutu akende kote na ye aluka vie na epesa makambo ezalaka bongo bana mama etumbi Zaire alingaka sila bisalu mingi oh. eh, nalobi yango bongo etikali bongo etikali bongo nalingaka ye c'est une fille là akoti na scène tu sens quelque chose Vraiment likambo na biso oyoka mokolo moko na bureau ya Bellevue TV na biso ya Gabi koyaka no awa te nakoyebisa ye J'espère bandeko na nga bo comprendre parce que ya Gabi aza mwana moke te mpo akosa ya Gabi aza mokolo ayebi makambo ya Gabi azoloba bino moko mpe bokoyoka ndenge papa ibutu azoloba bandeko na ngai eza kaka mpasi na mawa papa ibutu abiki akobengana ya gabi kuna nazotyela bino boyoka papa ibutu. Papa Ibutu alobi nakobengane na kati ya biro, eza pasi na mawa. Ye Gabi alobi mpo kaka nyonso nalingaka asila yango ekomi boye. Bandeko na nga, mokili eza makambo ebele, mokili eza makambo ebele. Motu mosusu ndenge aza na telema balingaka na bango sila te, bakoma okota kaka na nkombo ya Gabi, bakoma okota kaka na nkombo ya Gabi. Tocomprendre bino, toyebi bino, tokofula bino te, tokofula bino te. Buzoba makasi na ngambu na bino, buzoba makasi na mwana mobali akoma lokola mwasi. Quelle confusion! Théâtre na biso kuna, bato ya Kini boza na pasi, eh? Eza nde somo kuna, bato ya Kini, eh? Makambo na makambo boye kitoko te vraiment. Toanda olanda nini, tokotala nini? Etika totala ka Asila Bisala Officiel, parce que film eza kaka moko na kati ya Kini, balobi Sila Bisal Officiel. Soki okoti kuna, okozwa bafilm ya super bien, nulle part ailleurs, seulement na kati ya SB. Nde makambo nazobalanse bino, mo bolanda ya Gabi na papa Ibutu kitoko te. Bandeko na nga, baj'aime, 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 baj'aime ekesaka. Cuisine Yaniki bien à suivre. J'espère bandeko na nga bolandi, bolandi émission ebandeli ti suka. Cuisine Yaniki alobaka na ye vérité. Bana mama, nabombaka eloko te, nasepeli na makambo te, nasepeli nango ata moke te. Niclete Melenga, nasepeli nango te na kati ya Genève. Mwana Genève atanga, balobi veut dire eza yo Niclete Melenga, eh. Niclete Melenga na kati ya Genève, mwana Genève atanga, abakuke baza ebele na monde entier. Kati okonda na kati ya États-Unis, okonda wetu, eh, tozocontinue toujours émission na biso. Bandeko na nga, oza na besoin numéro ya Cuisine Yaniki TV, obengi. Oza na besoin ya pub, obengi. Oza na besoin tosolola, surtout na baremarque na baconseil na bino, s'il vous plaît la famille, naza na besoin nango, ekesalanga bien. Naza wana mpo na bino, bandeko na nga, naza wana mpo na bino, babakuka monde entier, babakuka Sila Bisal, bandeko ya Cuisine Yaniki TV. En tout cas, naza wana mpo na bino. Émission namemelaki bino, bandeko na ngai, namemelaki bino babakuka ntongo ya ntongo, gloire de gloire, babakuka ntongo, oncle des abakuka, Natasha Tekaleya, mama Mami Elongo, Tendresse, mwana moluba ntongo, bolokoso Sandrine, tellement boza ebele, nalela bino ya trop, ya trop. Tout le temps nalobaka, on est ensemble, même esprit, même morale. Que Dieu vous bénisse, à la prochaine, bye.